Omoni affiche ya Ferre elakisi nini? Affiche ya Ferre ezali ye moko Ferre alakisi makambo ya musique. Koffi affiche eza ye moko mayeli biso makambo ya epe. Elingi sikoyo nini? Lichette na nsima se oza kuluna musicien. Ah, ambassadeur de la paix. Ambassadeur ya bakuluna. Tokaka na bango mpe. Eh, ambassadeur ya bakuluna. Ambassadeur de la paix ani. Papa ya papa ya Ferre. Ah na profiter na pesi ya mukolo babenge ya mukolo. Ya mukolo eh, ah. Ya papa mukolo. Papa Hervé. Mwa malamu. ING Arena. Nayebisa yo en tout cas Ferre. Na wala leli. Ah. Oh, na wala non c'est l'invitation. Wana aza formateur te, formateur ya bien. Ah. Formateur ya bien, so otali ba musicien tout, nga koto, so tokende neti koto bato baleka na bawenge. Mutu na kobenga pe aza mwa formateur, aza pe formateur, eza Ferre. OK. Reprendre. Mama soki mama na nana so bazoloba wana bakende bakesala nde émission batuna ye soki ezalaki biloko ya kozwa yango wana mpo nini ozokota makambo eza yo te sara to lelo azolinga mpo na makambo oyo aza nango mpo babosana yango te bato babosana baza te ye kutu moto aza na problème ya makasi sikoyo so baye kozwa biloko ya yo nini kasi soki abengaki ye polo omoni soki kambo na bango bato ye babazuwa makambo ebele seke soki abalongolaka kombo fo alongolaka kombo ya JB esi abengaki mpo ya polémique bango na JB yango abengaki mpo alobineke yaya abengaki ye alongola bakombo mosusu alakise nzela neti Ibrator déjà nga nayebi na Ibrator aza grand chanteur Ibrator déjà ayembaka bien koleka na musicien nabengaki ye ezaka bamasa biso bana bacomplexe epola lelo tomona yango lelo tomona bamusicien ebele bafali mpe na kati ya orchestre na biso bayaka badanser. Oui, ayaka danser, ayaka mpena nde badanser. Ngamu nazobetela yo, ayaka danser. Toloba mpona polémique te, tozobeta histoire ya miziki ndenge ekendaka. Ba histoire ya miziki echangeaka te. Ayaka asalaka test nde na champ oyo ya moke anda oyemba, me esimbaka te. Eloko bazwilaka mpe na kati ya quartier la te ezalaki mingi ntango abinaki. Ntango abini, bamoni mpena Koffi Olomide asepeli na loketu ndenge azobina, ndenge azobina yango esengaka bongo. Yango wana mpe Koffi azwaka ye mpo na luketu, azwaka ye mpo na luketu. Apo wana mama aforme ye, aforme ye, akomi le chanteur mpo omona yango. Banda Koffi Olomide abimisa JR33, yoka su makambo afali ezalaka su na Kisasa. Moto alingaka je na Koffi Olomide te. Ashe Movoto, yo oza nani? Ashe Movoto oza ata na ni lupango na Kisasa. Aza parmi bajeune oyo bateka lupango na Kisasa. Oui, Ashe Movoto aza nani? Aza eloko moko te. Aza nani? Na kolata alataka mabe na nini, aza na eloko moko te. Ashe Movoto asala nini na Kisasa? Ada yo défendre take petit papa oyo. Papa zela, tokokóma na biso wana. Ngai nakóma no na kipe no ye Ashe Movoto wana. Yo Ashe Movoto, yo na Kisasa oza na nini? Oh, motene nakangela bango bakesunga Diego. Ok, lisola Diego tolobaki. Nayebisaki bango, nayebisaki bango ke bokesunga Diego. Omote mbongo wana bakima bayoki landi japonais soda desta ayebisi bango alandi japonais bango bakesunga Diego mingi, bakesunga Diego. Bayoka ko. Mais bakesunga Diego, mais basunga Diego bien, basunge bien mbongo oyo baketika etraite Diego maladi kitoko. Tobosi lobi Diego azonga susu nini boye nini boye te. Basunga Diego bien. Nagangela bango bakesunga ye. Biso tolobaka mpo makambo esa biso toyaka te tofinga mama motu, papa motu ya musicien te. Biso toyaka nde topesa motu courage ya baka musique yango nde kamiloti mbola afingela biso mama. Comprendre, mama mi asala bango eloko moko te. Kamiloti mbila afungela biso ya Joniko, grand poète fe nanga Joniko, motu alobaka na ye te, motu azalaka kimia, mais ye afingela biso vie. So Kamiloti mbola nga na okende wapi? Eza ke bacomprendre ke kuna makambo eza te. So alinga zonga pa Koffi wana, makambo aye na Koffi basola na bango, mais nga naza soda te, nga na kosolise te. Voilà, mbote na bayebanso bazwi libaku ya kolanda biso na etando ike. Biso tozali Congo Esengo officiel plus keo en sigle. Merci mingi. Tokɔtaka na etando eke na bino, tobetaka ekuke te, me boyambaka biso na bomesano nyonso. Ezali ngawa bino Samika Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise certifiée. Kolala kolamuka ya Robin Ngolu, ntango tata Nzakomba aobomba biso, tolala toloba kaka lokumu mpe masanjoli ezonga epai ya mokeli na biso. Un grand merci ya mon boss papa Clovis Mfipa, ya maman Doris Mfipa. Awa nde ezalaka mosala, c'est l'actualité qui nous oblige à faire des analyses. Un grand merci aussi à Sharon Zazi Oazali Simaya Bilili aobimisa biso toujours ngebu et na Arnaud Matumo na balobi na régie finale kuna aosala mosala na ye mpe kitoko normal. Et naza na l'entrée japonais, bino moko bomonaka ndenge bomoni, pardon, na batak ndenge alobaka, ndenge azoya koloba bavérité na bamensonge nyonso oyo balobaka. Pona vie na biso Quatra, pona legende na biso la pepite. Et tokobeta lisolo ya hippodrome de Vincennes, yango nde eza milulu oyo et tokotuna pe ba question oyo ezali na actualité. Certes tozomona ba réaction ya bato ndenge baobima à la personne de Koffi Olomide, notre légende. Landry Japonais lokola akangaka monoko te, ayaka koloba tout haut na makambo nyonso balobaka ya lokuta à la personne ya légende na biso Landry Japonais. Boni santé, boni makambo nyonso, boni ba santé ya la pepite vie na biso ya Bogara Koffi Olomide, notre légende, boni makambo tout? Ouais, en tout cas, bonjour à toi, mère na ngai. Mère na ngai, en tout cas, santé kitoko. Yo pe nayebi ke nzoto eno déranger yo. Mais en tout cas, langue japonais, santé eza kitoko. Bato tu balingaka langue japonais, soda DSP, napesi bango bambota trop. Avant na banano, napesi bango mbote pa les gars caméraman na biso. Sharon Zazi, napesi ye mbota trop esika azali. Napesi mpe su mbote na les grands réalisateurs na biso, chef coutumier Arnaud de Matumuna, napesi bambote to mpe napesi mbote pa ya mokonzi ya bapatron to ya bachaîne, papa Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa, napesi bambote to esika azali. Mare nanga Samira, nga naza na esengo mingi komona na lesu mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo, Nzambe abateli biso. Mingi basali baaccident, mingi bakufi, mingi mpe babeli, mais biso tozwi makasi ya kolamuka po toloba lisusu, topesa bato information ya lelo. Fo tokumisaka toujours Nzambe. Yango napesi mbote to epai ya pasteur na nga Salaire Mwanda, pasteur Salaire Mwanda na Malweka wana na city wana, na pe bambota trop. Mpe napesi mbote, bachangeaka no tu, mais code bachangeaka te. Ve na biso Willi Musheni, code mondial, patron des patrons, fondation Willi Musheni, napesi bambota trop. Mpe napesi mbote epai na ye, mbongo asali te ezalaka te. Ve na nga Bruno Lobika, ve na nga Bruno Lobika, mbongo propre epai na ye, mbongo asali te ezalaka te, bambota to esika na esika azali. Mpe nakobosana te boss te, boss Ilunga Kalala, boss Ilunga Kalala na Kolozi wana, bambota to na ye. Mpe masa na nga Gucci Lutonadio, Gucci Lutonadio PDG, bambota to esika bazali. Mpe oyo mpe nalobaka to ve na nga Dota Dekana, ve na nga Dota Dekana, bambota to esika azali. Mpe futur honorable na biso ya bana Butembo, Eric Nzanzo, président Eric Nzanzo, na mpe bambota to. Mpe na Kwamo Fleri, docteur Paulin Mutombo, moto asala ye opération. Mpe tokobosana te, olingi osomba mutuka ya bien, mutuka pene ya bien, ya propre, na condition pene ya bien, président na biso Mobutu aza wana, Armand Mobutu, napesi bambota to esika azali. Président Mobutu, napesi bambota to esika azali wana. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais. Nga mpe napesi mbote na ngai na Yannick Ekuba, Mufinuku d'Afrique, Yannick Ekuba Yaya et Patrick Boyo, Nzeta Mbila, Baokata, Ekola. Voilà, vraiment. Mais ça m'a époque ya Armand Mobutu. Armand Mobutu. Mobutu. Donc, moto azoteka mituka mpena kitoko. Président, le président Armand Mobutu, napesi bambote esika. Ya Bruno Lubika. Mbongo propre, pale mbongo asalite ezala te. Kala te tozosepela. Boni basango ya la pepite vie na biso Bogar, grand mopao? Ndenge nalobaki yango na ebandela émission na nga, santé na ye eza ndenge nini? Santé ya mouvement Quartier Latin e hippodrome ekende ndenge nini? Toyoka basango babiye ezotekama te. Tobanda nano na santé ya nde eza primordial, toyeba santé ya grand mopao. Wana nanga Samira, eloko liboso naloba nano, Koffi Olo, bato tu balingaka Koffi Olomide, ba DSP tu bambota to na bango, baCindy Love, baKoffifile, baKoffiette. Eloko naloba nano, mare, santé ya Koffi Olomide eza nano bien. Santé ya Koffi Olomide eza mpena kitoko, santé ya Koffi eza bien. Mpe orchestre momba ya Quartier Latin, kobanda na chef na biso Volcan ntina suka, bato tu baza bien. So toke mpe kota bureau momba ya Quartier Latin, bayedi Diora, bamasa tu balekaka na te, bato tu baza kitoko. Formation monene na opesa na baKoffifile, baKoffiette oyo balingaka na Koffi Olomide, na minute oyo Koffi Olomide aza na Congo te. Koffi Olomide aza na Congo te, adeplasaki, akendaki France. Na minute oyo nazoba, baKoffi Olomide aza na France oyo akendaki déjà banda, akendaki banda mardi, banda lundi. Akendaki mpona kosala mosala oyo bato bazozela, oyo bato bazozela mpena mpona hippodrome. Na minute oyo nazoloba boye, Koffi Olomide aa na kati ya France. Akendaki ye mo te, ake mpe na Cindy Leker, Mamasi, baza na kati ya France. Donc santé ya Koffi Olomide eza mpena kitoko. Santé kitoko. Parlant d'hippodrome de Vincennes, hippodrome, babi babiye ezotekama te, babiye ekomi na kwaki, ekomi na mwa kokoso. Likambo yango eyiboni na mililu oyo ezali le 19 juillet na hippodrome na la pepite mpe na biso Bogar? En tout cas, mare, biso mpena concert na biso ya hippodrome, concert ya hippodrome nanga Samira, concert mpena eza kitoko. Makambo tu ezoleka nango bien. Omoni, mare. Quartier Latin na baorchestre mosusu tocomparaka te. Biso toza Quartier Latin. Biso toza Quartier Latin, toza Quartier Latin, toza orchestre oyo ke tosalaka makambo te mpo bato bamona. Oh, biso donc tosala makambo mpo bato bamona te. Biso sikoyo tosalaka makambo mpo bato oyo bamona na basepela na yango. Donc biso Quartier Latin, makambo eza kitoko. En tout cas, biso préparation na biso hippodrome, makambo eza bien. Kota babilletterie kutu koloba te. Tozoteka billet kitoko, makambo te, ezoleka bien. Eza concert oyo nazoyebisa bato, mare, eza concert oyo, eza concert, eza fête ya musique. Eza fête ya musique. Eza fête ya musique na biso. Bato tu bayeba yango, bakofi fil, bakofi et basindi love, bato tu bayeba yango. Le 19 juillet eza matata. Oyo Kofi Olomide, tala, Kofi Olomide ye moko ake na France mpona kebongisana ya makambo. Ake kuna mpona alandelama makambo ezozangazanga, makambo bapromotion ya bakoto kuna. Yango Kofi Olomide akendeli. Yango nazoyesa bato ke baprépare bambongo na bango, bato basomba toujours babillet baya kotala Kofi Olomide na hippodrome. Oyo eza concert, eza fête ya musique. Yango nazoyebisa bana Londres, bato tu baza na kati ya Londres wana, tuturo bamwana mama leki ya mokonzi, aza mokonzi, bamama lokola bamama Emili Nzemba ya tous pepele ya metolo. So toke soka bamare na biso na kati ya bafrance wana oyo bazolandela makambo, lokola mare na nga Chantal Eboza, mare na biso Chantal Eboza, mama hippodrome, na bajunior Mundele Cordon, baseda Mozuri sana, ba Olivier Lunianga. En tout cas mpena tozoprépare kitoko mpona tokota makambo wana. Mare nde olobi na nga wana, omoni biso tozoteka babillet kitoko. Babiloko oyo tokoya kolobelaka kaka bato te ke toya kolobelaka bato kaka te ke ah, tozoteka, toteka. Fo tobengaka mpe bato bazosomba babillet yango mpo omona ke tozoteka babillet, omona ke biso ko toza mpona na likasi na kati ya wana, bato ya Lubumbashi, bato pena bato depuis Lubumbashi, bato baosomba. Mais concert déjà, mare, ntango bobeta deya concert, ntango ozobeta concert, kokoteka bato baza na baEurope te, bato baza na baAmérique te. Fo tokota mpe bato mpe baza na kati ya Afrique awa, oyo toujours baza mpe na kati ya Congo, mpe bazolinga mpe bake etala concert na biso ya hippodrome. Eza kaka ke biso to tobeta concert, mare, toa te tozelaka te kaka bato ya Congo kaka bakoya, bato ka ya nini te. Biso ezalaka mpena ke bato mpena bauta ta biso baLubumbashi, bato bauta baLikasi, banini, baokende mpe basombi babillet, basombi babillet na bango, bacomprendre ke mosala oyo Kofi Olomide azosalela bango yango. Fo olingi mpe ke toyebaka mpe ke oyo nani asombaki, oyo nani asomba billet te mpona concert na biso. Eza concert ya monene, eza concert ya gt, concert moko mpena ke yango moto ayambi wana, bosi Ilunga, otuna ye, eza bien. Allo, bonjour, boss Ilunga Kalala. Bonjour, bonjour. Oza en direct na Congo Esengo. Congo Esengo officiel plus keo. Et tolingi totuna kaka évolution ya babillet, parce que yo oza déjà kuna, osombi babillet na yo nyonso. Évolution eza boni kuna mpona makambo ya hippodrome, événement monene, milulu oyo ezali ya Kofi Olomide, boss Ilunga Kalala? Mama, naokosa yo te. Tokende hippodrome de Neptune, biso awa na Katanga. Toza mibale na, toza mibale na ndeko na nga Papi. Déjà tokende, donc le 20 déjà biso tokobima déjà. Voilà. E bato baoloba évolution ya babillet ezotekama te. Okoki koloba nini? Yo ozali na Lukasi kuna, mais osombi déjà billet na yo. Ah, déjà awa tokomi déjà na 80 000. Tekami déjà na moni compte, déjà toza na 80 000 place, déjà basombi babillet. Voilà, okoki koloba nini na bato oyo baoloba ke concert wana babillet ezotekama te, bato bazosomba babillet te? Voilà. Ah, botika makelele ya bapasteur wana, basambelaka te, kaka bakisi balingaka bakinois wana. Botika makelele ya bango wana, bayebi nini? Botika bango bavandaka bongo. Biso nde toyebi makambo ya concert wana, biso nde toyebi. Bokomona plein oyo tokosala. Problème eza te, oyo eza latino, bokomona ka plein oyo tokosala. Bosepela bino moko. Voilà, merci beaucoup, boss Ilunga Kalala. Bambote na yo esika ezwami yo. En tout cas, biso awa ezalaka vérité, vérité, tolingaka preuve ezala vraiment ndenge olobi, déjà babillet etekami e yango wana kaka tolingaki toyeba. Yo mpe osombaki billet? Yo mpe osombaki billet? Soki oza na billet te, nasombela yo billet. Sombelanga billet na yanga mpe nazala. Tuna Landri, ye mpe soki alingi kokende, nasombela ye. Vraiment, Landri japonais azoyoka yo, toza en direct. Landri, soki yo mpe olingi nasombela yo billet ata lelo, oloba. Landri japonais. Voilà, merci boss, tozela kaka. Voilà, et Landry japonais, tocontinue na biso komona bato lokola boss Ilunga Kalala oyo asombi babillet na ye. Aza na Lukasi, mais azokende mbala moko na hippodrome. Oyo alobi bateki déjà plus de 80 000 billets. Bon mère, yango nazoyebi biso concert ya Koffi Olomide azobeta yango mpona privé bato te. Koffi Olomide azosala yango te mpona alakisa bato boye te, aolakisa bato kaka nde musique. Très bien. Bato oyo basala baerreur na musique na baconcert mosusu, oyo basala baerreur na bakambo mo boye, yango Koffi Olomide soki azoya kocorriger yango. En tout cas biso concert na biso ya hippodrome, oyo nazoyebisa bato, bino mo boyoki, bino mo boyoki nde bato bazoloba nde bazosomba babillet déjà. Koffi Olomide mpe apesaki tenue tokolata. Biso tu tokolata, tokolata blanc blanc, tokolata pembe pembe. Eza pembe, eza signe moko ya malamu, eza signe moko ke oyo elongolaka makambo nyonso tu ya mabe. Donc yango wana tokolata pepe. Bamama na biso te, bachantal eboza, badame bagili lubaki basombi deya babilamba wana. Donc yango hippodrome eza Oh, mama concert. Gilles Lubaki. Bango tu baza Ozala, déjà kuna. napesi ye mbote. Banadini Tiala, bakarini badiama, donc bamare na nga lokola neti banadi lisoki, banadi lisoki na Belgique basombi babillet, bachanel, bachanel nde na kati ya France basombi babillet. Donc eza concert na biso mare, eza fête ya musique. Très bien. Donc mutu tu oyo alingaka musique ya bien, faut ayaka na hippodrome. Hippodrome eza concert moko mare, eza concert moko ya paix. Eza concert oyo te ke o bato azoloba boye, bato te. Biso eza concert moko mpena ke eza ya kimia, tobeta yango ya sans polémique, tobeta yango te mpo tocompare na bato oyo bato boye te. Mais hippodrome yango wana, bato bayebako le 19 juillet eza concert oyo Koffi Olomide aolakisa bato sikoyo niveau ya Koffi Olomide, ke aza mokonzi ya bamusicien tu ya monde. A format format. Koffi Olomide pas format, hein? Oh, mais lelo mare nanga Samira, merci. Totuni nga question wana. Omoni lelo Koffi Olomide, so bazobenga motu, bakobenga les grands formateurs. Mpo na nga langi japonais, motu bakobenga les grands formateurs, oyo mpena formaka bato, eza Koffi Olomide. Ah, eza Wera. Te, Oyo toyebi eza formateur, c'est te. Werrason. Te, ye aza formateur te. Ah, Wera aza formateur Wana aza te. formateur te. Formateur ya bien, formateur ya bien, so otali bamusicien tout nga koto, so tokende koto, bato baleka na bawenge, motu nakobenga mpe aza mwa formateur, aza mpe formateur, eza Ferre. Comprendre kota Ferre, tokobana mpona sisino likambo ya Koffi Olomide. Koffi Olomide aza grand formateur. Mpo na nini? Lelo Koffi Olomide omonaki, okoya pa Koffi Olomide, okoya pa Koffi Olomide, ozalaki ta mosusu danseur, ozalaki ta mosusu danseur, mais okomi musicien. Lelo tomona yango, lelo tomona bamusicien ebele bafali mpe na kati ya orchestre na biso bayaka badanseur. Ah, fallait ayaka danseur. Oui, ayaka danseur, ayaka mpena nde Fallait ayaka badanseur. Latino danseur. Ngamu nazobetela yo, ayaka danseur. Toloba mpona polémique te, tozobeta histoire ya musique ndenge ekendaka. Histoire ya musique echangeaka te. Ayaka asalaka te seni na champ oyo ya moke anda oyemba, mais esimbaka te. Eloko bazwilaka mpe na kati ya quartier la te ezalaki mingi ntango abinaki. Ntango abini, bamoni mpena Koffi Olomide asepeli na loketu ndenge azobina, ndenge azobina yango esengaka bongo. Yango wana mbe. Donc Koffi azwaka ye mpo na luketu. Azwaka ye mpo na loketu, mpo wana mama aforme ye, aforme ye, akomi le chanteur. Mpo omona yango, banda Koffi Olomide abimisa JR 33, yoka su makambo afali ezala asu na Kisasa. Banda Banda Koffi Olomide abimisa JR 33, ese yoka deya makambo oyo bato babeta masolo bafali, babeta masolo, yoka masolo wana ezala suti mpona makambo ya musique. Mpona makambo ya miziki ezalaka su te. Banda JR 33 abimisa deya vocal na biso, tobimisa na nzembo na biso epucha hippodrome, omona su makambo oyo baloba bafali, makambo ya miziki ezalaka te. Oyo ya JR 33 eleki ya Fali. Mosika, eleki yango mosika. Lelo yango comprendre ke Koffi Olomide aza grand formateur. Lelo mpe soki lelo soki tobi totala yango mare, mpona omona ke Koffi Olomide aza grand formateur, banda JR 33 bima, otie omona baotanga komona te. Lelo Fali bakoma olobeleka makambo nini, makambo kaka ya mapangu, bakolobeleka makambo ya mituka, mais makambo ya miziki baolobela ye te. Makambo ya miziki mpena baolobela ye te. Ke omona bafanda ke onani Fala kosala miziki boye, oyo kosala boye, baolobela na bango yango te. Mpo comprendre ke Koffi Olomide aza grand formateur, bango baolobelaka moni ka makambo ya nini, oyo makambo ya mituka, oyo makambo ya banini. Mpo monake makambo ya miziki, banda JR 33 Koffi Olomide aforma, moi omona yango mpe ezala te. Soki aza grand formateur e soki aza musicien oyo bato balobaki aza danse, abeta Stade de France. Tokoya mpenza mpo baactualité ezali. Abeta Stade de France, abeta Stade de France, tomona yango, amona yango ke abeti Stade de France, ke tomoni yango ke abeti wana, ezala bien tocomprendre ke abeti Stade de France. Ocomprendre? Wana ndenge ezala bien. Donc Koffi amonaka Fally, amonaka te ke fierité na ye moto aforma akóma na baniveau moko boye, Nzambe mpe lelo apambola ye. Bon, Koffi Olomide azala fierté na bamusicien na ye nyonso to. Musicien nyonso to aleka na kati ya quartier la te, Koffi Olomide azala na fier na bango. Ezala nani, ezala nani. Lelo Koffi Olomide aza papa ya moto ya malamu. Koffi Olomide so alobi ke atala kaka mutu moko, ezala mpe mabe. Bongo bato misusu bafandi pembeni wana. Bongo misusu bafandi pembeni wana. Yo mona émission Koffi Olomide kuta sala. Koffi Olomide alobi ke andimi ta mosusu ke Ferre aza grand chanteur. Mais bato mosusu bacomprendre te ke Ferre, Koffi Olomide mpo nani alobi bongo nde mpo na nini? Koffi Olomide aza lokola neti ye, aza lokola neti machine oyo elambaka mapa. Ye moto ayebi ke mapa oyo nini aolamba, lipo oyo nini aolamba. Ocomprendre? Lelo Koffi Olomide so baomona bongo, eza ye moto aforma bato nyonso te. Yango mpe Koffi Olomide makambo alobaka eza bongo. Tala lelo Koffi Olomide mare. Babilo mosusu bato baosala baanalyse, baoyeba makambo baoloba te. Lelo Koffi Olomide aobeta hippodrome na âge nini? Plus de 60 quelque. 68 ans. 68, bon, 68 ans. Balobaka akosaka wana âge ya bana. Wana ata balobi na bango, mare, mare, wana ata balobi na bango, balobi na bango ndenge nini, mais Koffi Olomide makambo azosala tozomona. Na âge oyo Koffi Olomide aza nango. Koffi Olomide azobeta hippodrome. Stade ya monene, mais Koffi Olomide azobeta yango na âge oyo Koffi Olomide aza nango. Siko bino bana mike boza wana, botala ba âge oyo bino bozobeta yango, tozo tocalculer. Na âge Koffi Olomide ntango azalaki na âge na bango wana, abetaki ba Bercy, oyo lelo bango bakomi obeta yango ba Arena. Yango kaka echange te. Yango wana kaka ba Bercy. Koffi Olomide abeta yango na âge oyo ntango bango bazalaki nango wana. Lelo Koffi Olomide na âge oyo, Koffi Olomide akomi nango akimokolo ndenge akomi nde bango balobaka bongo. Koffi Olomide azobetela biso na kati ya hippodrome. Sikoyo bango ba âge oyo Koffi Olomide bakokóma nango, ese bakobeta basale bastade wana, toyebi te. Po baza musique, bazobeta musique ya pressé. Koffi Olomide abetaka musique ya pressé. Musique ya pressé. Lelo bato misusu bakoma oregretter. Bakoma oregretter. Bakoma oregretter mpo na nini? Babetaki baconcert mbangu mbangu. Michael Jackson ntango anozwa bacontrat, bacontrat to bakozwa bacontrat. Osigne yo bacontrat na yo. Mais bacontrat na yeba ndenge akosalela yango. So omoni mutu moko azosala makambo ya mbangu mbangu, kosa ta so baconcert ya courte joie. Ah, concert à courte joie. Ezala kati. Na biso beta mbangu mbangu leka boye, beta mbangu mbangu leka boye, beta boye mbangu mbangu leka boye, beta mbangu mbangu leka boye. Mais so oza mpena musicien oyo ayebi mpena baconcert ndenge ezalaka, abeta ta mosusu lelo abeti na salle moko, après ta mosusu ane wana mosu wana abeti su na salle moko mosu wana, oyo ayebi aza na succès na ye. Eza lokola baKoffi Olomide ndenge azobeta na kati ya hippodrome bongo, abeta kala, mais lelo Koffi Olomide bato mosusu bazomituna: ese Koffi Olomide akokoka hippodrome? Ese Koffi Olomide souffle nini yango aza nango? Mais biso bato tozalaka na Koffi Olomide, na bafans oyo bazalaka na Koffi Olomide, babike Koffi Olomide ndenge aza na biso, toyebika kobeta hippodrome wana, akobeta yango mpe tokobuka yango. Yango biso mare, compte biso na plein. Compte biso na spectacle. Ah, spectacle wana ya Noël, moto alaka kota spectacle aka makasi ya Noël. Te, wana te, wana spectacle azala nango te. Biso oleki bango na spectacle. Mindele basala musika. Oleki ya Noël. Musika. Ferre esi alobaki, Ferre ainvite motu te. Tokoye mpe. Yango na biso, mais yango na biso, biso kontaka biso concert na biso, baspectacle ezalaka différent. Bato misusu babinaka, bazosaute, mais bato misusu babinaka mpena luketo ezosala, bato misusu baza mpenaki banini ezosalama boye, bao bakontaka biso. Kasi moto abimisi katiaka ye na moto po afuli boye, wana eza spectacle. Moto ebimi, wana eza spectacle? Wana eza spectacle te, wana eko makambo kati. Wana eza kati wana tomonaki kati ya moto, wana eza makambo kati, wana eza makambo kati, wana eza makambo nini te, spectacle te. Spectacle oyela bato moto poa so bato baziki na kati ya salle. Omoi te, musicien mo atumbaka, atumbaka esika, atumbaka esika basei. Napesi Héritier Goga bambota to parce que Héritier akendaka poto, oka musicien mo atumbaka hotel ya banofanda mpo na moto, moto bashimboki bano amela, atumbaka yango akasi. Sikoyo eza mpe lokola kati ya salle wana, ntango oyela bato moto poa, moto mpe ebimi mpe tumisala bato, bomi bato nyonso. Yango te, biso spectacle na biso tokobeta na hippodrome eza pena ya kimia, spectacle ya kitoko. Bomona Mama Si dega koyemba, bomona Koffi Olomide dega koyemba, bomona mpe bamusicien na biso dege bakoyemba mpe. Bokonte biso na kolata Koffi Olomide, bokonte na nyonso tu, bokonte na spectacle, bokonte na char, bokonte na kolata, bokonte na makambo ya bien mpe na beauté. Lisusu Koffi Olomide abimisela bango jour ya hippodrome. Donc hippodrome eza concert oyo nayesa bato le 19 juillet, oyo concert ebanda partir ya 17. Bato basomba babillet, bato baza na Europe, bato baza na Amérique, bato baza na baAfrique, bato baza na baprovince, osomba babillet, bokotala star na bino Koffi Olomide yaya kala. Voilà, Koffi Olomide yaya kala. Lelo tomoni Acha Movoto, parce que baactualité eza ebele, alobi pourquoi Koffi akotika motema mabe te na lokuta te, pourquoi mutu oyo alakisa ye nzela ya musique eza Papa Wemba, mpe ya son âme, mais pourquoi alobaka toujours mabe mpona Papa Wemba? Bon mère, tosolola na yo. Ye omoni Koffi Olomide lo omona oloba na bino mikolo elo omona azoyesa bino. Koffi Olomide aza lokola neti Koffi Olomide aza lokola Quado. Ok. Quado. Omoni Quado ndenge eza so pine esili mopepe. Fo ya kaka batia yo mope mopepe. Koffi Olomide aza lokola essence. Koffi Olomide aza lokola mazuite. Soki groupe moko ese ekotaka mazuite esili groupe ekotisenga nini batia yango. Eza mpe lokola neti camion moko ekotaka essence soki essence esili fo batia yango. Donc Koffi Olomide aza lokola motu moko ndeni soki osila na yo. Soki osila na yo fo ya kaka pa Koffi Olomide otake Koffi Olomide pa bato ayesani bamona yo. Pa Koffi Olomide aza lumière ya bato nyonso tomonaka. Donc Koffi Olomide aloba na bato ke esika ngai nakokufa diame ekebima. Ekoma carrière. Oyo congolais nyoto alinga ya kosalela yango. Bato bandimaka te, mais bato bayebi bandimaka. Eza lokola neti ba Asha Movoto wana. Neti Asha Movoto aza moto akomi aketi mosika biso akutani pana Koffi akobete bambata po ana kanda ni Asha Movoto. Soki Asha. Asha Movoto langi japonais soda DSP libindi moko ayebi yo. Moto alingaka chez na Koffi Olomide te. Asha Movoto yo oza nani? Asha Movoto oza ata na ni lupango na Kisasa. Ya solo wana. Aza parmi ba jeunes bateka lupango na Kisasa. Asha Movoto. Oui, Asha Movoto aza nani? Aza eloko moko te. Aza nani? Na kolata lataka mabe. Na na nini aza na eloko moko te. Asha Movoto asala nini na Kisasa? Ada yo défendre ta ke petit papa Wemba. Papa zela tokokoma na biso wana. Ngala koma nona kipe no ye Asha Movoto wana. Yo Asha Movoto yo na Kisasa oza na nini? Bino ba Asha Movoto fa boyoka basoni. Bino oza ba parmi bato oyo bateka ba mapango pala pala bino bokende ba poto. Ba jeune bateka mapango bakende bakende batinda bango na poto. Mais bosala eloko te botonga pe eloko te Asha Movoto na nini na Kisasa? Ata na Congo central aza na nini? Ata na province te avandaka aza nango nini? Ta ba Asha Movoto oyo. Olamuki noko na tongo ofandi te meme mission internet c'est ye po bato ayeba yo. Asha Movoto landi japonais odimine yo. Okopanga okobanga moto wa Asha Movoto te. Aza nani? Aza eloko moko te. Ba Asha Movoto ba bato ndenge balingi balamusa ba biloko ba dossier oyo oyo ezalaka nango te. Ngai nayo totali Koffi Olomide asali combien l'émission? Amen. Koffi Olomide asali combien l'émission? Koffi Olomide asali ata ba ata ba ata ba ata ba ata ba ata ba 4 émissions. Po biso tomoni tomoni émission Koffi Olomide asali na na Top Congo. Parcours. Parcours. Tomoni Koffi Olomide aleki pa Papa Zaï. Papi Mboma. Tomoni Koffi Olomide aleki pa ya ndeko na biso Papi Mboma. Okomprendre? Ese yo mona makambo Koffi Olomide alobi yo mona koma Papa Wemba ezalaki. Koma Papa Wemba ezalaki nango te. Mais bino kaka bolingi bolamusaka dossier moko ezanga ntina. Papa Wemba kutu bino fo bozala na souci. Ba Asha Movoto fo baza ba Asha Movoto ba bato parmi ni oyo bazoboma orchestre ya Papa Wemba. Asha Movoto. Oui. Asha Movoto eloko te. Bango baza bato bazoboma orchestre ya Papa Wemba. Mpo na nini meme? Papa Wemba atikela bango orchestre. Pe atika bango na mama. Mama bato aza bien. Bato baotia po eza banani? Ba bino. Bapetie ya Papa Wemba. Faut bino botia po bongo. Na bino ba Asha Movoto bolinga orchestre kuta Papa Wemba epanzana. Lelo orchestre Papa Wemba epanzani mpo na banani? Mpo na ba Asha Movoto wana. Asha Movoto aza na eloko te. Koffi Olomide aza na problème na Papa Wemba te. Po Koffi Olomide anosala Papa Wemba ntango Papa Wemba azalaki vivant. Banda Papa Wemba akenda na ye Koffi Olomide alingaka nde suna na Papa Wemba te. Oyo lomona Koffi Olomide abeta lisolo ya Papa Wemba na ndenge mabe eza te. Tala ba émission to Koffi Olomide asali. Yo Koffi Olomide atengi kaka Papa Wemba Papa Wemba. Te ba Asha oyo. Batata kala oyo. Bato balataka mabe. Alata mabe eh. Yes, moto ya kolata ye. Moto alata ba couleur ebele. Bilamba ba couleur ezalaka su te. Lata pela lata propre. Te ba Asha Movoto ata na ni palais na likela kila Kisasa. Wata de loko moko te na kata Kisasa oyo kolobela Koffi Olomide. Asha Movoto keba na koma Koffi Olomide. Oyo landi japonais soudan esprit libindi moko. Ye Asha Movoto tala santé na sala ngo la santé ya Koffi Olomide. Yabi Koffi Olomide dege soir Koffi Olomide asala. Te ba Asha Movoto. Alinga kufa na maboko ya Koffi. Ya suka nde na nga nde landi japonais nga mlolo banaye. Biso ba to niveau moko. Ba niveau moko. Ya niveau moko na Asha Movoto po ani aza na eloko moko na Kisasa te mais nga kuna leki. Po nga na lupango na Kisasa. Ye aza na eloko te. Te ba Asha Movoto ba papa Parisio ba rasubo Kisasa bofona na ba flat. Apo yo olobela Koffi Olomide olobela Koffi Olomide muninga na yo. Bino bosaka na komba Koffi Olomide ya. So lingo lamusa komba Papa Wemba. Lamusa komba Papa Wemba bien. Lamusa komba Papa Wemba bien. Papa Wemba aza na ba grand chanteur baza na Kisasa awa. Pe Papa Wemba aza Papa Wemba aza musicien lelo ke atika ba musicien oyo balulaka ba orchestre ya bato te. Bato le noir baza wana, bamasala nga baboya vida baza wana, bafe na biso batosha fulangane baza wana, bazamba baza wana. Tala ba soliste ba danser ba beta mais balula orchestre ya moto te. Po ane bino ba Asha Movoto fo boya koloba makambo ya Koffi Olomide. Po ane bokobule te ke bolamusa orchestre na bino ya Papa Wemba. Ezala bien. Papa Wemba esika afanda yango nalingaka mingi ve na nga Dota Dekana. Ve mo Dota Dekana okomona ye. Dota Dekana. Tala lelo Dota Dekana. Bamba Kester esilaka te po ane. Po Dota Dekana asangisaka bato nyonso tu ya Kester. Ekoma biso lelo, Koffi Olomide aza te. Moto alingaka Koffi Olomide aya na polémique te, akoyani mpo asangisa orchestre Quartier Latin ekufaka te. Mais baasha bavoto babato oyo balingi nini? Komba Papa Wemba ebetama na ndenge akofingama, komba Papa Wemba eloba na ndenge. Me biso bato toyebi valeur ya Papa Wemba, tokoloba yango te. Koffi Olomide ayebi valeur ya Papa Wemba, kosala je te te baasha movoto te, baasha movoto. Osala na eloko moko te. Olinga baya oniyola, nakodimine yo, olandi japonais, nakodimine mpe tokokutana mpe na France ano mpo osalanga eloko moko te. Okoprendre mpo bajunior mondele bazali, baolivier Lunianga bazali, baseda mozuri sana bazali, bakoma na baasha mavoto, bakoma kala. Yo mona poto baboka so baasha mavoto, yo baboka bango. Kombo kala. Bakombo changea, bakombo change, mais bakombo koma babosilunga kalala, bakombo changea, bakombo nde ya danse oyo ya kala etikala ya bien. Ezalaka bape na biso bawili Musheni oyo ti lelo bazala mpe na biso babruno Lika. Bahonora na biso bajo Alain bango, bakombo nde ekoma bajo Alain, bakombo ekomaki bahonorable Eric Nzanzu te, baasha bavoto babwaka na bango esu yo te. Baorchestre to ebosana na bango yo mpo bima lobi oyaka na koma Koffi Olomide te, baasha mavoto moto aza ta na eloko moko te. Nayambaki yo autrefois awa, olobaki biloko oyo babwakaki na Montfleury wana ezalaki biloko ya badanseuse, eza ya mama Alia te. Mais tomoni lisusu Sara asalaki lisusu live mpona kolakisa ke faux compte moko bakomona nkombo ya Mama Si. Outi koloba Mama Si aza bien na vie na biso Koffi Olomide, la pepite, baza kuna na mboka ya mindele na France, mais aye korévéler biso lisusu ke ezalaki biloko ya mama Lia oyo Mama Si abimisi yango libanda mpo azosentir ke biloko ya mama Lia eza na ndako, ezosala ye bien te. Mais mpo tokende kaka bien, toswano kitoko. Ngai oyo nazokama bafille ya Congo, bafille ya Congo na makambo tu na bato nyonso baleka na bainternet oyo, motu na moto aza na baproblème na ye, motu na motu fo azwa solution ya baproblème na ye. Koffi Olomide ayebisa biso déjà ke madame na ye, kombo na ye madame Cindy Olomide. Koffi Olomide ayebisaka biso déjà ke mwasi na ya ndako eza Cindy le Leker. Mais nazo comprendre bato nde motema mpasi ezosala bango te. Biso desi toyebisaki bino ke biloko wana, ngai nayebisako déjà, mais biloko wana ezalaki nango biloko omoni. Mais soki video wana ezalaki biloko, bayaki kozwa yango mpona biloko ya mare na biso, basala ndenge nini? Batika video esengaka son te. Video nyonso elakisaka makambo ezalaka na son yango. Tous les vidéos, mais nde toleka boson nde moto ezalaka yango ekataka makambo. Soki video wana ye Sara Tola wana oyo azoya kolakisaka bato, oyo azoya kolakisa bato, aya kosala ndenge nini? Atia yango na son yango, bana bapelaki nde toya kozwa biloko. Soki mpe mama wana ya kozwa biloko mama, soki mama nana so bazoloba wana, bakende bakesala nde émission, batuna ye soki ezalaki biloko ya kozwa yango wana. Mpo nini ozokota makambo oyo eza yo te? Sara to leloko azolinga mpona makambo oyo aza nango mpo babosana yango te. Bato babosana baza te. Ye kutu moto aza na problème ya makasi. Sikoyo so baye kozwa biloko ya yo nini? Te, babi parce que na émission tokende bien na émission, Koffi Olomide aloba ndako wana ya Montfleury eza mpona bana na ye. Mais ese nayebi ya ndako ya Montfleury eza ya mwasi te, ndako ya Montfleury eza ya motu moko te, ndako ya Koffi Olomide eza ya bana na ye. Très bien. Eza ndako ya bana. Voilà. Sikoyo bavalise wana omonaki wana, bavalise wana ezalaki ya bana na biso te. Bavalise wana omonaki eza mpe ya motu moko te. Bavalise wana eza ya badanseuse ta banda kochange bango esika mosusu, parce que Koffi Olomide aboyaki nde baproblème. So baye kozwa biloko wana, bakende nango wana, esalaka nyonso. Sikoyo lelo ngai na expliquer Sara Tola. Sara Tola, lelo omoni bino, nayebi te soki même mama mpe naotya mpe na kati, mare nanga naotya mpe na kati. Omoni lelo il faut tosala eloko moko, bamama tu ya bamama tu, nakotiaka bamama tu ya monde, fo bopuyaka mpona motu moko oyo alakisi bino bolingo ya bana. Oyebi nani? Tomonaki sœur na biso, sœur na biso ke azindi na bana. Tomonaki mpe. Sœur na biso azindi na bana, mais ye alataki sauvetage, asali nini? Abimi. Abimi. Mais ntango nani ayo oyebise ke bana na yo badini na kati, mama nasali nini? Amibwakami. Mpo na nini? Mpo na bana. Mais soki otala lokwa mwasi lokwa Sara Tola, yo mwana nokutu aza no na vie, mais ozo néglige na kati ya bangola. Alingi mwana pede te. Ye alinga mwana pede te. Mobali nde namona bima na bapede. Nazo vérité te. Oyebi mobali, mobali, oyebi mobali asaka Tola, masa na biso nani oyo, komoni kutu ezalaka nani? Diego. Diego. Oyebi mobali mwasi na liboso ezalaka nani? Neketuti. Mais Neketu azali, aza vivante. Tuna ye, mobali ye wana te. Mbanda taka mbanda no ya Saratola. Mbanda Saratola no muninga na ye no mwa mwa mobali. Leke tu. Bo leke tu na ja Saratola baswana na point. Pona zuwa. Bawela Diego. Bawela Diego, bawela Diego te ye nde azwa Diego na maboko ya Leke tu. Leke tu abenga na ye. Boya oboya mwana epele. Oyo boya mwana ni, yo nde mutu achangeaka. Ok. Okoza mpe mwana aza pede exa obeta ye bafilme makambo ebele ochange. Eloko koboya mwana yango wana. Tala sere na biso nakuta dini na mai. Mpo na bana na ye amoni mpasi ya bana. Ndenge moto amemaka bana basaka tola babasi oke ya. Babasi mo ndeni mais excuse nga yo ya mwasi ya. Nakolobela moninga no mwasi mo te pembeni yo ozali mais nazo expliquer mwasi aza mwasi te. Ok. Po tona basi mosusu aza mwasi aza mpe mwasi. Mais mosusu aza mwasi mais aza mwasi te. Très bien. Eloko basaka tola na babasi te. Ok. Eh babasi te. So ozalaki mwasi fo ayoka soni. Ya koloba te na ndenge naboya mwana na mpona mpona aza pede jamais. Tobotaka bana misusu omoni mwana mosusu okoboya te mpe boye. Ta mosusu okovanda to na bana basi echansaka mwasi mpe ta mosusu maboko mwana mpe baje mwana change oko mpe baza nde pede te. Tolo baya ebele mpe bazalaka awa. Atambola nde lokola mwana mwasi baza nde mwana mwasi te. Yango elonga na koloba basaka to lala baloka bafilme oyo ya ndeni omi ba omoni ba baterrasse oyo baterrasse ya barumu ya etaka nde etondaka baterrasse ya loka terrasse bo terrasse itali ozo comparer na ba terrasse ya na terrasse ya ta terrasse bi terrasse nini ba terrasse ki pa lelo ya onya ya ma bido to esani ekota nini bo chasser ekota ekoti salite bo esani ekota ya sala kwa basi ya bongo sara to laza mwasi te sara to la esika basi bazali ya koloba te voilà. Mais vieux Nzora pe azo confirmer biso ke mama si abetaka Koffi ye moko azala ndenge mama si azobetaka Koffi bambata vieux Nzora a confirmer biso yango. Bato bakoloba mais omoni bango tu bakoloba Sarah Tola. Tisi Nzora. Petia na Joël. Bango tu bandoki. Bandoki? Batia. So otali bango bavi na bango yoka na bisango. Kisi Nzora azali mwa mwasi makoma mwa mobali. Asomala talaka yoleka asomba tala asomba ata bana bilamba masomba eloko ya bana mibali. Po azalaka nango. Oyi masumu ni aza nango. Sarah Tola ye moko mobali na yo abimaka oboya mobali noke oyo aza oboya mobali oyo mwana aza pede mais yo molinga mobali abimaka na ba pede. Ok. Yo mpe Sarah Tola ya moko koma lesbienne. Bomo nde azalaka te. Yango na esa Sarah Tola so aza faux chérie ya. Eh mais alataka mayo de ben. Ok. Bakisi nzoka na baloba eloko bayebi te. Koffi Olomide moto abeta Koffi Olomide faut tala nanu. C'est ça aussi. Mais na bolingo pe, na bolingo pe betama. Bolingo ezalaka ndeni, bolingo ezalaka bongo mona yango to mbata kabibi alaka. Ok. Mbata kabibi ezalaka bébé je t'aime. Ezalaka nango. Bango nde bayebi na bango te eza zuwa ezosala bango. Taso bakisi nzoka nde bayaka ba quartier na te bayaka mission Koffi Olomide ta mosusu azala kwa azala mobali na ye. Alobango. Ozala bongo na moto ko mobimisa ba secret ko mobima bango mo bango. Alobaka ke poto via ebisaka ye po système. Te yango te. Yango te ya bongo. Voilà. Ah ya bongo pe ya kisi nzoka te. Ya kisi nzoka te. Ya kisi nzoka ya makasi mo. Merci japonais. Ya bongo te. Voilà, merci beaucoup to continuer. Ba mbisi nga pe za lix. Eza lix. Ya bongo te ya nzoka te. Ya kisi nzoka te. Ya kisi nzoka ebongaka na grand pointe fe na nga. Voilà. Otala kisi nzoka aza fe mo malamu. Fe na biso malamu na pe fe dai. Afe mo alukaka problème te mais kisi nzoka koluka lika okota te. Voilà. Kindoki oyo bakanga yo tika landi japonais yo sukisa yo. Ah bakanga bien nzoka ndoki. Bakanga yo nzoki ndoki. Na barumbu. Ah. Na barumbu. Oh. Na l'an 2000. Na l'an 2002. OK. Abimela papa mo na douche. Ah, la douche japonais. Kisi nzoka. Voilà, merci beaucoup. To continuer l'actualité ebele. Parlons ya conférence de presse ya papa Hervé oyo batuni soki Werrason akozala alobi mbala moko abengisi ye te akozala te mais bato balobi ake nango neti na mwa réponse wana efaki aloba akoki kozala mais akati kaka bato akozala te mais batuni ye Koffi abi akozala. Mais yo kana yebisa yo papa ya Ferre a na profiter na pesi ya mukolo babenge ya mukolo ya mukolo ya mukolo papa Hervé moi malamu ING Arena na yebisa yo en tout cas Ferre na wala leli oh na wala non c'est l'invitation bino bokabola bokabola papa Hervé na Noël te yo kana betelo mère na Samira faut yebaka ngo ke Noël na ba JB na bango nyonso baza ba collègue ya Ferre basala wenge 4 x 4 bango nyonso. OK. Baza ba camarade. Ah, Lando Japon. Mais maintenant nous sommes vérité. Ferre awuti na Wenge, awuti na Wenge. Voilà. Ferre awuti na orchestre ya motu te, Ferre awuti na Wenge. Na Wenge. Mpo omona sikoyo kota formateur, zala dispo, omoni sikoyo formateur ya bien. Banda na wana, na wana biso aza grand formateur. Azwa bamise mosusu baza pe meme babimisa bavoi ba JDT te. Ah, Mais tala sikoyo Ferre asali. nani? Neti nani abimisa voix ya JDT? Oh, tomona te, tomona na wana azwa bamise ebele na balasamba wana ke akopari te, so aza grand formateur. Ese azwa mise lokola Ferre, ayemba lokola Ferre, asala makambo tu lokola Ferre, aza te. Mais sikoyo soki epai ya Ferre, Ferre mpona na soki naye, soki baformateur baza mibale. Ok, baformateur baza mibale. Oyo baza formateur ya yaya na ya ya leki. Leki. Donc Kofi na Ferre. Sikoyo mpo omonake Ferre aza vrai formateur, tala Ferre sikoyo. Ferre Ilunga azalaki danser, mais Ferre akomisa ye nani? Chanteur. Chanteur. Biso mpe koto wana, ndeko na biso Fally azalaka nani? Danser. Danser. Mais akoma nani? Chanteur. Chanteur. Ah. Okocomprendre? To comprendre. Soki oke sikoyo koto wana, Ferre etalela biso bato bavoi lokola bajide te. Ferre na kati ya orchestre na ye, baFerre mpe bazali. Toyemba mpe lokola Ferre azali. Bazali. Lelo Ferre abimiseli biso te, lelo Ferre asali biso, efale biso mpe na quartier na te tosala, mais Ferre abimiseli biso soleil na kati ya kati ya orchestre ya Ferre. Omoni ke Ferre aza grand formateur. Mpe Ferre ndenge aza wana, papa Ferre ezalaka Kofi Olomide. Ah, bainvité na bango ete alingi alela oyo babeli likaya bafungwa. Tala anotala sikoyo émission wana, mais oyo anotala émission nafandi bona bato. Bozela bomona Ferre nde nakumisaki na Adidas Arena e nde nakumisaki na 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 Grand Grand Paris. Paris. Bomona ndenge ainvité nga, ndenge aobengisa nga, bamona mpena Ferre abi ya kozala te. Abi ozala te, ya ozala te, azala te poani akomi kuluna. Akomosimbela bato baepe, akomoninga kosimba, kokataka bato, kosalaka bato makambo. Tolingi yango te. Tolingi yango te, mpe nanga Samira. Baosala siko analyse mpo atie date na Adidas Arena yango, papa Herve ahésité kobenga ye to ndeni? Ferre ayebi bato akobengisa. Ferre alingaka so makambo ya kosote sote mingi te. Ferre akomoninga so abengisi yo, invité, Yemba. il faut ya oyembi. Ferre alinga so bato balobaka lobaka mingi te. Aboyi na ye oyo ta so abengisa motu mo baya na concert na ye mpo ayele soki nini, balobaki ye moto apesaki ye boye boye. Omoni Kofi Olomide, ntango Ferre abengisaka ye na Adidas Arena, Kofi Olomide asala makambo oyo ke Ferre azodirige ye. Ferre ntango akotaka na salle, Kofi ntango akotaka na kati ya salle Adidas Arena, omoni Kofi Olomide ndenge abandaka, abanda bamwa maboko makasi mpo na Ferre. Ocomprendre? Mais soki ezalaki Noel, ye alingai ya mama oyo maboko makasi mpo na ngai, grand formateur, ngambo na format Ferre yango te. Sikoyo yango wana. Papa baboyi na ye, bayela ye mwinda. Ferre aboyi makambo wana, bamwinda na bamwinda mosusu eza bamwinda mosusu bakoya mpe bameli yo lumière, yo ozoyeba te. Babilo mosusu mere ezaki bamemi yo eloko mome, bamemi yo lumière. Babilo mosusu eza biloko ya koboya. Ezali nini? Papa Herve alingaka vraiment kokutana. Ayebi ntina. Alende moto. Ayebi ntina ye mo Ferre, ayebi ntina, ayebi ke wana camarade nanga, tobanda misiki, toyebi nde tobanda. Ferre azala na bakanda mpo babanda solola bien. Bodi Ferre bozo wana, Ferre ezali solola bien. Ferre moto asala makambo ebele te, ayebi ndenge anyokola ye. Yango mpe Ferre aboyi na ye bato mosusu oyo baya na kati ya concert. Ferre aboyi na ye, Ferre ainvité na oyo te, invité ne kaka Kofi Olomide, invité ne bamasa ne bamisu misu bamisusu. Tomoni mpe JDT. JDT mpe babengisisa bango ye, babengisisa bango ye JDT. So mpe JDT asali fier mpona JDT déjà na orchestre Ferre. Très bien, ok. So JDT asali ka fier, so asali ka fier, babengisi bango olebo, tobengi JDT na biso mo ya Ferre, ye mo aye wana, ayeba mo ayebi biloko na ye. Donc yango wana na wana alela na ye te, invitation na ye oyo wana eza nango te. Ferre aboyi na ye apene invitation te, achange na ye mpe mare yo. Bafan mpe ya Wera balingai baya basoutenir. Bato batondisa salle wana eza deux personnes. Bato batondisa salle ya concert ya Noël baza de Grand Paris, baza deux personnes. Bato batondisa yango eza baKofifi na baGaulois. Boye mona te na kati ya salle, babengi baGaulois wa salle egangi to babengi Kofi Olomide, tolingana Kofi Olomide, ah, bato bagangi. Yo mpe bato nde bazalaki wana to Héritier alobaki na biso te, JB Piana, yo mona bato bagangaki, bato bazalaki te, bana bafani su te, bafani nyonso te bakoma bango bafani ya Ferre. Baoyaka bango te, babengisa bango ye te, alela na ye te, aliaka likaya buna mikungu, alinga mingi aliango ekiti tension. Tomoni mpe Ibrator Mpiana apesi biso, alobi yaya abengaki ye mpo alakisa ye nzela ya musique, alongola longola bakombo mosusu wana ezoporte eloko te na musique. Kasi soki abengaki ye, Paul, omoni soki kambo na bango, bato ye babazuwa makambo ebele, seke soki abalongola bakombo, fo alongolaka kombo ya JB. Esi abengaki mpo apolémique bango na JB. Yango abengaki mpo alobineke yaya abengaki ye alongola bakombo mosusu, alakise nzela. Neti Ibrator déjà, nga nayebi na Ibrator aza grand chanteur. Ibrator déjà ayembaka bien koleka na musicien nabengaki ye. Ezalaka bamasa biso bana bacomplexe epola, aleki ye na koyemba. Sikoyo ndenge alobaki mpo alongola kombo, alongolaka kombo ke alongola kombo ke Ibrator Piana, akoma ata Ibrator Fally. Ekomi bongo. Tamosu mpe papa chéri na Piana wana asutena ye mpe te. Kasi yango na bobenga makambo wana, kosola yango to te. Babiloko to tosola yango, fo tozalaka bato deya toyebi makambo tosola oyo tozosalaka. Bomenga na biso ke Ibrator déjà, mpona ko Ibrator déjà, omoni bato misusu baoyeba makambo aolobaka te. Bato mosusu wana bacomplexe moko ya bandenge nini. So amoni mutu mo boye, ayebi ke mutu naleki na ngai na champ, naleki na ngai na makambo ebele. Ibrator so balasi bavideo ebele, ayebisa bato mpe deke aleka nani na koyemba. Aleka ezali alakisa bato mpe koyemba. Émission yango ezali pa Charlie Prince, apesa bato kuru nde motu ayembaka na motu ndenge ayembaka bo, motu ayembaka bo, andimaka ke Ferre ayembaka danse, ocomprendre? Donc ndenge aza wana, Ibrator so babengi ye wana, ayebaka kuta aleki motu wana na koyemba, aleki ye. So babengi ye, asala nzela oyo akendeli, atika na ye nzela bilobela. Azala na bavisa, akenda na baDubai, eza bavisa yango na asala no makambo orchestre wana. Mutu wana soki abendi yo mere, abendaka bato mopepe, abendaka bato mopepe. Ibrator soki aye pembeni, aya makambo ne, asala makambo na ye, atala Ibrator. Ibrator, oza masa oyo ngai nalingaka mingi. Yoka conseil na opesa yo, ndenge okende koto wana, sala mosala na yo kitoko. Tala exemple bavie na yo oyo ebele bafulafula bango nango aza na succès. Wazekwa ye wana, Wazekwa wana lelo akomi porte parole mpe lelo mele nazwi formation. Wazekwa aleka na tefa esa soki merci moto apesaka bavisa boye, nzoka nde Wazekwa ndenge akendaka na ye poto bongo, atekaka nde pala lupango abime te. Yango asoma, yango asoma, yango amema mise poto. Bikumisa kumisa, botika bikumisa kumisa. Yango nafa na mf na vie nanga Willi Musheni, code mondial, nafa na mf nanga Bruno Lubika Mbonga propre, honorable na biso Eric Nzanzo, okoprendre? Boss boss Ilunga Kalala. Docteur Paulin Mutombo, Ibrator, osala makambo no osala, tika bilobela. Po bilobela na yo oloba wana, biso na Congo desi tolemba na biso yango. Bayano basampa oyo baleka na baloba, bayano banani baleka, bato tu baleka, balobaka baleka, basalaka bango mpe eloko moko te. Donc Ibrator, omoni ndenge okiteki mwa moke, ndenge oyesu wana ekoa mpe tobosani yo ya Kisasa. Bato babi yaya mpe asala likambo pamba te, asali bongo na Fabregas, ezalaka mwa Asala yango kutu mpona Fabregas te, asala yango mpona protéger, po Ibrator azalaka pi petit ya J ya JB. Fabregas déjà mayeso, Fabregas napesi bambota to sika azali. Fabregas Villa Nova, na mpe bambota to esika azali. Asala yango mpo aprouve Fabregas te. Fabregas oyo déjà asala pa Ibrator esi eleka, abimisa ye mpo bango tuni bafana na moto abimisa bango eza Fabregas. Fabregas esi abimisa ye, apesa ye déjà makambo. Ibrator mpe apesa Fabregas banzembo, asala ya makambo, esi basala makambo eza esila. Ye asala yango bongo mpo ayokisa nde JB motema pasi. Esala yango mpona JB, mpona JB, mpona Fabregas te. Po Fabregas amemaka ya bamisia poto, esali nde mpona JB, mpona ye Ibrator azali plus petit ya JB. Omota bino alo achange kombo, alakise nzela, po nzela na olakise to ya kobetaka na bon, nayebi nzela oyo alakise te, po Ibrator déjà abeta musique abia, asala makambo nde Ibrator kuta leke na koyemba. Me ngai nayebi nanga te nzela nini oya olinga alakise, ngai nayebi te. Merci beaucoup. Tosukisa na biso awa na question oyo, Landry Japonais. Basali ya Nzambe oyo lelo bazoprophétise, basali ya Nzambe ya minene, tomonaki pasteur Walesa alobi Nzambe abatela Fally, tomoni mpe pasteur ya église ya Mangembo oyo aolobake Nzambe alakisi ye onction ya Fally Ipupa, akoki kobeta ta Stade de France wana double. Koloba nini mpona basali ya Nzambe oyo baoprophétise Fally oyo abengami? Bapasteur nyonso wana oyo balobi mibale, bapasteur oyo balobi lobi wana, mponi bakolobela te bandimi na bango baza wana? Bamase balobela mpe bandimi na bango nyonso. Bandimi su baosambela wana, basambela ebele mpa na ye, baozwa makambo te, baosepela. Fo balobelaka mpe bandimi na bango ke mondimi moko aza oyaka telema, azuli yo visa, akele mpe poto. Mondimi na biso oyaka bo, basombeli yo kare ya sika. Bango motu bazoloba na bango banga mpona lokuta, azokosa na bango yango. So baza bongo, abeta double nani? Abeta double. Tala bade balukela motu makambo, bino bapasteur oyo. Bapasteur oyo na nsima na bango yango te, na nsima na yango bango te. Nga le seul pasteur na nsima ezaka Mike Kalambay. Apa pasteur Mike Kalambay na nsima ya pasteur na nga su salaire mwana. Tous les pasteurs wana batikali bolamba bolia, balamba balia. Bino bapasteur bobeta masolo bamise mokili mpona kobenga teke frère moko mpe namoni mponi bakoyeba teke José Nzita omoni mpe José Nzita okobeta aza mosu ya Stade de France, moto kutu bosambelaka. Mais bino kaka motu mwa mokili mpo wani ata kopasa yango ekoma okotela banini. Bapasteur mosusu bango yango bagrécomen, eza bagréco oyo pasteur amoni ke bayo atikele. Aza ya Nzambe, Fally aza ya Nzambe. Mais motu nyonso tu azalaka ya Nzambe, moto ya Satan azalaka te. Même Satan aza moto ya Nzambe, même moto asala Satan eza Nzambe. Lelo pape na biso, pape aza nani? Pape aza numéro 1 ya makambo ebele. Mais lelo tomoni pape alai na kati ya cercueil po mwake pape mpe moto asala eza nani? Nzambe. Donc motu nyonso ozomona aza ya Nzambe. Bapasteur wana, même pasteur na biso alobaki wana, pasteur na biso wabunda lesa aza na bandimi ebele ti ebele. Basere bafrère mpe bayembaka, bale bayemba na église ne. Yo frère ayembaka na asepelaki ntango aloba ebongo, asepelaki te mpo nini akoloba teke frère na biso ayembaka oyo toke ete eza biso na elese ye mpe frère oyo ndenge aza visa ne ezobima yemba moko pa yo nani boye namoni nani ayebi biso do boye. Baza bagrécomaine, bapasteur ebele bakoma bagrécomaine. Ayebi ke so na beti eloko boye nga batala nga baoyela nga badomo boye, domo boye. Yango wana mosusu akabi kabi mingi, akabi mingi na église, akomosenga mpe bambata bana bapasteur bagrécomaine akasa mbata mbata mo direct wana benga yango wana eza huitième prise ya grécomaine. Pasteur abeti mamo eloko moko boye, namonaki eloko moko boye, nani moko ayeli ngai, Nzambe alakisi nga motu moko ayeli nga mbongo, nani yango? Landry Japonais, okela biso bien. Tomoni camionnette Mbola oyo lelo akomi contre Fally. Oyo vendo alobi akanisi Koffi akolinga ye ndenge alobi akofi makambo oyo akenda mosika ntina mama ami oyo lelo akomi contre Fally akomi. Nga camionnette Mbola, camionnette Mbola wana, mais oyoka nabetela yo nga kota Koffi Olomide, naza soda dsp libindi moko. Nga nalinga moto asalisa Koffi Olomide baje te, okomprendre? Mais nga so osalisi Koffi Olomide baje, nga mpe na kozala ndenge omoni camionnette Mbola. Mais nga camionnette Mbola aza plus petit ya Koffi, akumisa Koffi, aloba nde. Mais biso bato ya Koffi Olomide, nga nalingaka na ngai, nga nalingaka ye te, nga nalingaka ye te. Nga nalingaka camionnette Mbola, nalingaka ye te. Nga mpenza alandi Japon, nga naza kwa jara baya yo te, tolikala bango te fe oyo bato bata Koffi, bato misusu balaba te. Nga naza vrai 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 Koffi Olomide, nga naza ya makila ya famille. Camionnette Mbola afingela biso mama, comprendre? Mama mi asala bango eloko moko te. Camionnette Mbola afungela biso ya Joniko, grand poète fe nanga Joniko, motu alobaka na ye te, motu azalaka kimia, mais ye afingela biso vie. So camionnette Mbola, nga na okende wapi? Eza ke bacomprendre ke kuna makambo eza te. So nga zonga pa Koffi wana, makambo aye na Koffi, basola na bango. Mais nga naza soda d'esprit, nga na kosolise te. Nga mpe makambo nde nalingaka ye te, camionnette Mbola wana, nga nalingaka na ngai ye te, nalingaka ye te. Merci beaucoup, Landry Japonais. Mais liloba suka mpona sisu makambo ndenge koyebisa nga makambo badidas wana, omoni bato babeta Adidas Arena wana, baosala bango eloko moko te, baosala eloko moko te. Mpo eloni baosalela biso Ferre deja esalakisi biso ya double Adidas Arena. Yo soki soki ngo biso beta kaka trois Adidas Arena nde tondima yo, mpo eloko asika nini osalela biso? Ya Noel aobeta ti. Ya Noel aobeta. Abeta kutu bien te. Moto aye nano na éducation ya bien te na affiche. Ayali bato bamba bakuluno tozoboya yoyela bato baflèche okataka bato oyo président ministre azoboya, eza bien te. Eza éducation nini opesi bato? Omoni Koffi Olomide, tala Koffi Olomide, affiche ya hippodrome, omaki Koffi Olomide alati mpena kowa moto mpena responsable, aolatisa ministère mpena oyela biso ke ntango so mwa Bible oyeli so mwa micro, bato bakocomprendre yo. Soki ozosala bato makambo ape, makambo nini, mama nini, makambo bitumba esila, mais yo moko oyo na lichette na nsima sekola sino yo kozaka kuluna. Eza misiki mo esimba na te. Moto abeta Adidas Arena ya danse ezaka affaire Ferre, abetaka Adidas ya danse. Likambo oyo ezalaka nini ata yo tolingaka tosalisa na Koffi Olomide? Sikoyo yo otakaki pwani? Olobi? Ayela biso na Grand Paris, tolingana tosalisa na Koffi Olomide, oyo na problème. Koffi Olomide makambo asala eza obligé kafu babwakaka ye. Koffi Olomide déjà ayeda bango, Koffi Olomide asala bango makambo ebele, bakobosana ngo na motu te, bakobosana yango te. Fo babwakaka Koffi Olomide bongo, esala ngo makambo te. Ngai naloba nde makambo ya misiki, nabetelo nde makambo ya misiki. Yo leader oleki na osala fiche mo otie ta mosusu epe mo na nsima, olingo na sali makambo bitumba te. Mais biso tolinga bitumba ese esila, makambo to esila, bakuluna esila. Mais yo bisi so epe ezani, eza bitumba. Yo moni affiche ya Ferre elakisini, affiche ya Ferre ezani ye moko, Ferre alasi makambo ya misiki, Koffi affiche eza ye moko. Mais yoli biso makambo ya epe elingi sukoni. Lichette na nsima se oza kuluna musicien. Ah, ambassadeur de la paix. Ambassadeur ya bakuluna. Tokaka bango mpe. Ah. Eh, ambassadeur ya bakuluna. Ambassadeur de la paix ani. Ah. Oh. Mote nde nakangela bango bakesunga Diego. Ok, lisola Diego tolobaki. Nayebisaki bango. Nayebisaki bango ke bokesunga Diego. Mote mbongo wana bakima bayoki langi japonais. Soda despa yebisi bango langi japonais bango bakesunga Diego mingi bakesunga Diego. Bayoka ko mais bakesunga Diego. Mais basunga Diego bien. Basunge bien mbongo oyo baketika etraite Diego maladi kitoko. Tobosi lobi Diego azonga susu nini boye nini boye te. Basunga Diego bien. Voilà. Nagangela bango bakesunga ye. Biso tolobaka mpo makambo esa biso toyaka te tofinga mama motu papa motu ya musicien te. Biso toyaka te topesa motu courage ya baka musique yango nde. Merci beaucoup Landry Japonais. Olobaka tellement kitoko mingi. Tokomi na biso na suka, nayebi te bambote na yo na balandi nyonso balingaka yo, bakofifil ba DSP yo moko ndongo obengaka tosukisi na biso. Et un grand merci aussi à Ya Willy Moucheni 00243, le véritable et l'unique Koda Mboka, mais na kaka moko et na bosanité mon avocat de source Maître Christian Bassansi à maman Olga. Joyeux anniversaire à ma grande sœur chérie, hein, balobi 1 million de fois madame. Hein, ha, ha. La référence de la monnaie, maman Charlène et moi Ditambwe. Na biso mikolo lingo motuka ya bien makambo bien. Amod Mobutu aza wana. Amod Mobutu. Président Amod Mobutu na pese bambota trop. Wana Amod Mobutu aza koto ya bakasavo. Voilà. Moto inga soma kota bakasavo, bakota banini, mais koto so ya biso kota mbinza kuna. Toza na PDG Goutulu Tonadi. OK. Oswa pela motuka na ndenge calme. Baka deux personnes baoteka pe na ville ya Kinshasa. Voilà. Ko baoteka mituka na sans rancune. Amod Mobutu aza wana. Goutulu Tonadi aza wana. Mais pour na kosukisa kaka na bisa bato kaka, bato bazelaki disque na biso ezobima. Bazala calme ko film nazo tourner ba clip. Mikolo oyebi ke internet ndenge ekoma osenga. Ekoma osenga tobimisi audio, tobimisi pe na ba vidéo na yango. Donc bato bazala calme, bazomona ba clip na biso nde tozosala, kala mingi ezobima wana, nzembo bato bazozela bayoka yango. Pe à part ça, mais hippodrome yango wana. Bato bakonte oso bakofifile, ba DSP, ba Cindy-Love, bakonte oso ba billet. Bakotala mosala oyo Koffi Olomide akosalela bango na kati ya hippodrome. Mpe baya koyoka mama Sisi Ngileke, ndenge akoyemba, ndenge akosala bango makambo. Biso makambo wana etali biso te. Voilà. Etali biso te. Donc bato tout balingaka Koffi Olomide, Koffi Olomide na minute aza na France, ndenge a répéter na ba ministère oyo baza na Kinshasa awa, yango mpe monaki répéter suna oyo baza na poto mpo asangisa makambo nyonso to na point wana bakomona biso nyonso tu mobondo. Voilà. Tosangani tokomi Oh, otoki bino mpe esala. mobondo, hein? Ah, mais mobondo wana déjà ezalaka ya bato nyonso. Bo toyini Voilà. toyeba nini? Toloba biso tu bato ebele. Mobondo Mobondo nde kaka eza kaka. bato oyo eleki bato tu. Voilà. Mobondo sikoyo baconfirme yango po ani? Po Po ani. tomonaka Ferre ntango alekaka na émission. Ferre aleki na émission, asali émission. Ta Ferre, oyebi ba Ferre abangisaka bato, hein? Ah. Ferre aleki émission, alobi ke ba Gaulois et ba Warriors baza na bango. Mais Ba Gaulois ba Gaulois balekaka baleki lebele. bato na ebele. Ok. Soki ezalaki bongo te. Toko toma pe leader ya ba Warriors. Enga sani. Enga leka pe nga alobaki, oko, okosi. Ah. Ba Warriors balekaka ebele. Mais ntango olobi te, etikali c'est donc bongo, confirmé. hein. Etikali kaka boye, biso tu mobondo kaka. Mobondo. Ba hippodrome yango wana bato bayebele, bayotala Koffi Olomide mosala osalela bango oyo eza le 19 juillet na kati ya hippodrome au concert moko kitoko mpona kosukisa kaka mère na nga Samira. Napesi bambote to pa ve na nga Bruno Lubika. Ve na nga Bruno Lubika mbongo propre. Ve na nga Dorta Dekana. Ve na nga Dorta Dekana. Pe ba changeaka na mais code ba changeaka te. Fe na biso Willy Moucheni. Voilà. Code mondial fondation Willy Moucheni. Pe napesi moto pa massa na nga Couture Tonado Kelly Menza super boss. Boss Canada Mukonza City boss Canada. Pe mais ba mama hippodrome. Biso za ba mama na biso ba kamala tozongisa yango. Voilà. Moni Canada on ba mère Malou. Nde on ba mama nani concert ba mama baye. Biso siko mama ba mama hippodrome. Mère na biso Emily Nzemba. Mama Emily Nzemba ya tous pepele ya Metolo. Mère na nga Karine ba diamant. Mère na nga Suze Aweni. Pe mère na nga Nadine Tsala. Pe na kobosana te mère na biso Chantal Ebosa. Voilà. Pe madame Gilles Lubaki, mama na Sylvain na Jedia. Bato tu balingaka langue japonais na kati ya France na Olivier Lunyanga, Seda Musuki sana Junior Mundele. Pe na kati ya Afrique Sud honorable na biso Joe Alain. Honorable na biso Joe Alain bambota trop na yo. Issouf Pourada bambota trop na yo. Pe Reagan Obama. Pe na coin ya Mofleri, docteur Paulin Mutombo, moto asala yo opération. Big manager DJ Mbi Obama, ba président Mao, ba bino nyonso bambota to ba Gérard David, bambota to na bino. Merci beaucoup na mère nanga Samira. Yo leki ye. Ah. Yo leki mère yo bena omoni lokuta mabe te mère. Omoni mère mwana mwasi faut sala ozalaka mwana mwasi. Très bien. Tango bato bamoni yo faut sentir que mwasi. Olingi osala mère nazo sentir sola parfum kitoko. Nazo sentir bota kitoko ozobimia. Mais soki ofanda ba Sarah Tola osala émission omona bato basala émission na Sarah Tola basala arabe. Ah. Dégâts solo abimisaka azotokatoka papa mwa mwasi no basolo akatakata émission pamba mwa pangusi solo ya mabe ezobimisa ye basaka tolala na basolo banini yo oleki na mabote oleki na nyonso. Merci beaucoup Landry Japonais. Balobi rendez-vous eza se moko le 19 juillet na hippodrome de 27 na vie na biso ya Bogar la pepite mobali ya bato ya Mamasi. Et merci beaucoup na Charo azalaki nsima ya bibili et na Arnaud Matumona. Merci beaucoup na régie finale à mon boss papa Clovis Mfupa, mon général ya maman Doris Mfupa. Ezalaki nga wa bino Samigra Ambala, Cléopâtre de la presse congolaise. Okutani na video mbala na yo ya liboso to ya yambo, osabonner, olike, okommente, opartage mpo ozangaka ata video na biso moko te. Clin d'œil à mon fils Chris Mavungu, Mama Tem énormément. Et tokutani mbala ya nsima, kimia ezala o mabota. Mais Samira, voilà si kaka napesi docteur na biso loposo. Voilà. Komona teinture alandi japonais kitoko boye ba chocolat bien. Kitoko hein. Docteur na biso aza na malueka. Donc so benga mère Samira, mère Samira on passe biso. Donc docteur na biso loposo na pe mbota to Terry Bofaka ba mbota to na malueka wana. Merci beaucoup. Bofaka. Merci beaucoup to suksi na biso awa. Kimia ezala o mabota wa bino. Bye bye. Merci. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'est pas le